Messieurs, dames, Tangue Koki. Inutile de voyager, inutile de se tracasser. Arcis Style de Rêve, une boutique d'habillement et salle de mariage vient donner solution à vos inquiétudes. La boutique offre des articles de qualité 100% turquie. La boutique dispose des robes pour mariage civil et religieux, y compris tous les accessoires, de vestes cérémoniales et de bureaux de grands messieurs, des robes de soirée et habillement de grandes dames, des chaussures basket, perpètes et mocassins hommes et dames. Arcis Style de Rêve n'a pas oublié l'habillement des tout petits de 2 ans à 16 ans. Arcis Style de Rêve livre également dans toutes les provinces de la République démocratique du Congo. Arcis Style de Rêve a des chemises de classe et tenues de conférences. Comment retrouver la boutique Arcis Style de Rêve? Elle est située sur la 8e rue Limité Industrielle, plus précisément en face du ministère Amen, sur Facebook. Arcis Style de Rêve, sur WhatsApp 081 198 83 11 09 95 99 00 96. Arcis Style de Rêve, c'est la réalité dans le monde de la SAP. Arcis Style de Rêve, c'est la classe. Bino botondi na bino no sobozui penza zinga to baku ya kolanda ngai babino Ange Kashila na bomesano to mesana kobeta masolo ya ikolo Congo kasi to beta ka politique sociale et ti to kokoma pe kobeta masolo ya ba pasteur o babomi penza mboka tina ngunga o kasi lelo to kobeta masolo ya lisanga ya UDPS to kobeta masolo ya ba élection to kobeta masolo ndenge nini en sécurité komi nani ya état de siège komi ndenge nini na niveau nini na este kuna na kobeta ngonga mokote na kozala na mwana mboka mboloko nyama maele na bayo bayambie asima pamba te aleki ya yambo awa na Eden Télévision et puis to bando zala na mboloko nyama maele to yambi openza malamu na plateau na biso. Merci maman Ange, toza malamu vraiment, santé za bien, to pesi pe mbote na batu nyonso balanda biso. Loko les appels journée mois de la femme, apesi ba maman nyonso mbote, bonne fête. Apesi pe famille présidentielle mbote na mokonzi ya mboka place azali, Lomenia, Longonia, Losako, toka toza malamu. Mwana mboka na molombango IDPS ozo kokamba malelo yo tozoyoka bobangi koti na ngambo na bino kotala katumbi ndenge nini alinga asala ba election botindeli Noël Tchani po etatia loi moko oyo kozangisa ye makoki asala maponomi abima lokwa président na RDC botoyebite bobangi wana eza na ndenge nini. En tout cas merci maman journaliste na ko expliquer mingi balandi oyo balandaka mingi mboloko likambo etali ndeko Moïse Katumbi pona biso ba Congolais za nanu injire omoni mboka ezalaka pe na bakolo nango biso toza ba Congolais élection est concernée ba Congolais na ba Congolaises nazo sepela mingi komona changement ya mboka. Premièrement toza na démocratie, bon mutu nyonso aza libre ya koloba oya sepeli biso tokoki kobanga monsieur Moïse Katumbi te comme ndenga azali wana azana na étranger koloba na mukuse azali étranger oyo Congolais nyonso ayebi eza rêve te ayaki na coopération ya kotekela biso bandakala toyo ko arriver na met soki so bobinga étranger ndenge ni étranger obino bozoboya na mboka no bopesaki makoki ya kokamba ville lokola province moko lokola Katanga. Non maman il faut yeba ke mboka ezalaki ya kokambama na étranger na commanda ipo kasereka kanambe epoleti parce que tant mboka ezalaki toujours ya kokambama na maboko ya étranger ndo monaki bakatumbi wana basalaki bloc na bango ya étranger pour récupérer RDC. Mais aujourd'hui Congo ezongi na maboko na biso mo ba Congolais
Donc l'étranger il faut bazonga pe place ba uta. Donc on a tant aux autres étrangers, faut bazonga place ba uta. Olobi Moïse Katumbi est étranger. Ceux qui bande qu'on a mais aux autres reconnaître quand même Daniel Safazan de qu'on a aux autres reconnaître Pierrot Azaki ko soutenir bata PPRD azape congolais azo linga étranger le quoi Moïse Katumbi akoma président pour na yo zo mona ki azaka étranger toi azaka congolais. Mais il faut yeba que ba congolais belé bazana malaria. Et ça problème est malaria. Pezana ba congolais mususu o bazo ko tambola na vie moko ya kijalelo. Puisque un vrai congolais a koki ko soutenir tel que monsieur Moïse Katumbi te. Ndeno te uti ko loba mikolo uti ko leka na landi nde ko moko azo ko lobela biso ke non Katumbi akotia libaya IDPS azo banga mena zo kamo. Koma masolo ya politique. Yango bolobi loi anele kaka. Non, proposition ya loi ya Tchani, proposition ya Ndeko Tchani, ezali malamu pe ezali avantage pour na biso ba congolais, pour na pe avantage ya république. Ezali pour ko étouffer monsieur Moïse Katumbi te, surtout que même na Zambie place Katumbi auta. C'est que bozo bon ça m'a baye. Non, maman, il faut toyeba ke mboka nyonso ko tambola mibeko ezali. Mibeko ezali. Bozo milenge était na mapono bolobi était loi ne ko bundela bino nanya kende kasi fayu la zo sala entraînement pour maman ange il faut que IDPS atal lelo élection za lelo élection za kaka lelo to bongisa te yeba ke to ko gagner élection kasi bobo sa ne lo moko le père lo ba ki lo ga boso e bandai ko insister recensement na ko identifier ba congolais lelo na ba nigérien pe ba ko voter les sous. Maman, likambo eza na tango nango. Omoni mboka Congo ezalaki entouré na ba Ougandais, ba Rwandais, ba Burundais, ba Tanzaniens, ba Zambiens tout. Alors bato wana na part na bango bazalaki na carte ba bandai ko préparer pour ba récupérer République démocratique du Congo. Alors le nom Zambé asali biso ngolu. Ya kotinde la biso ange. Oyo lelo ayeko délivrer biso. C'est Fatih Béton. Il y a un moment où les étrangers ont surtout à comprendre que non, le Congo est comme un bango moko ba congolais. Basel sur son part mon côté, il y a ko déranger soit biso ba congolais, moni ba congolais belé bazana ya ko lala. Baza ba congolais moko bazana malaria, il faut ba leka mingi na traitement. Maman Olivier azo pesa cours ya social. Alobi OIDPS azo ko sala te, azo lambela penza ba mama fufu. Et azo yisa bango kabila zana no elenge penza po akosala musala malamu kitoko na Congo. Ko lesa ba Congolais ko pesa bango misala ko leka. Merci Kisekedi wa Mulumba, merci Félix pour la démocratie na RDC. Parce que à l'époque il y a monsieur Epaulette Kanambe commandant Ipo. Masolo o ya ba théâtre o to mona yango te. O moni même lelo ba pression bimie belé. Pour le maman, maman, il faut pas comprendre que il faut pas comme ça, Félix, peut pas mettre les maboko. Pourquoi? Parce qu'à l'époque, tout le monde qui va presse est belé. Ce qui a une fois, autant que Congo a commandé Ipo, Ndengo Zobi Malibanda, dit que le côté est Kenayo. Premier changement aux États-Unis à RDC. Démocratie. Librement, Congolais, donc à ce que expliquer la presse partout. Personne n'a pas dit Mboka. Place dans zone que oui Congo est un changement total. Ndekolanga bino pe boyebite ba mibeko li kondina biso pesi bato ndingisa te ya kofinga. Kasi tango na bokondina bino bokotinga bato ba finga na bongo. Bomonte ke bino pe boza mokumba wana. Non na yoki ndeko moko alobi ndeko moko ba basila soni. O bato basila soni basali 18 ans. Alobaki non tozana démocratie. Est-ce que bango pe ba comprendre que oui tozana démocratie? Na féliciter bango parce que ba kumisi que mais c'est ça maman Ange. Yamona ninga expliquer eloko etali maman na biso Olive. Ngai na respectaka mingi ba maman mais eko sala ngai passe. Omoni azangi boko batu ba yote ba yebi mais ngani nyo bomba na tengo. Maman, omoni biloko maman Olive azoko sala wana ezali na soni pona biso pe ezali ingénieur pona biso ba congolais. Puisque maman Olive ba gérer mboka 18 ans. Olive a sala ki lelo Thomson comme ma chère. C'est Olive. Mais non, tout le monde bien maman. Il faut que tu balanda kabiso batala. Buzomba na poto batikeli biso na RDC. Ba Congolais yo balia ki ndoki inconscient, baso comprendre makambo te, ndebo mona biloko etamboli na mboka. Olive Thomson il est tozo somba cher. Olive mutatikela biso makambo.
akosomba batomisoni na ye na mbongo ya muyibi ya Congo atekeli biso yango cher les mêmes olives oyebi basana ba maison boni na mboko oyo balimentation boni rigali yango wana soki okei biloko ezoteka ma cher lelo sikoyo olive azwi sentiment mpona ndima mama olive aza mama soit aza bien azongela kobota tondima masolo wana première condition topesi azongela kobota na ndenge ya respect nzela na ndeko nanga abota bana ndenge ni ya kozwa kubokola puisque tango ye moko azwa non tango akozongela kobota nde Kabila akozonga lisusu beba bota misima comme président de la République mais soki eza bongo te en tout cas eza zéro eza théâtre ndeko yo zo benga théâtre mais bango bazo milengele pona mapuni eza lelo te kama mo olive azolamba bafufu na mokolo ba mama ba milulu ba mama ba fetaki mama olive akangisaki ba mama ebele pona kopesa bango makasi kopesa bango ba espoir pona Kabila salela bango lisusu yo zo mona ngo théâtre kasi makambo ko sala mana est-ce que zo bosa na eloko moko ke mama olive eza na système moko ayela biso na mboka o lelo comme si bana basi bempoli ozoyeba yango eloko bozo bosa pona komona ke bayaki ko gérer mboka pona ko bebisa yango oyo lela autorisa ba étudiante balata pantalon to longwe na pantalon to komina ba cola transparente c'est maman Olive première dame de la République 18 ans maman tolo ba vérité kaka le même maman Olive wa abosani ba femme africaine liputa tilelo balata ka ngol soute surtout nous ba femme na biso ba congolais alakisi bango kola alakisi bango pantalon bongo siko mutu ya marque wana azui audacité kola ta ya lata kizata azo kende sika musika azo lata pantalon po eteli pute ko hiko ko ya ta mususu mais kala tozala ki pena ba mama oyo bande ko lata maputa e bande pe ko ya te avandi pa vandi normal pour mon dernière bêtise siko lelo livre ko te ba congolais abosani bêtise wana nyonso to mama tozala batu wana eza sorcellerie du sang soki azana rêve il faut zonga rapide soit à luka ba pasteur ba sala délivrance parce que pour nanga yango to senga ki même constitution wana ba sala ngo ba remaniement moi remaniement muke balongola moi article mususu ils ont protégé la loi portant loi boy non amso babiso ki babi ba changer ngo fati pa kotika bokonzi et puis akosala ba kosala eka lokwa Kabila ba ko non wana eza berere yango moko na constitution epesi biso ndingisa mokonzi ya mboka azana mandat renouvelable une fois ça veut dire deux mandats et puis na yebisi yo biso toza ba démocrate fati la ndanga malam mama tikela matana pesa batu mache fati il faut ndenga za wana yebi ke biso toza ba démocrate automemeli démocratie na RDC tangu déjà fati azo sala deux mandats na ye apesi mama Marti il dépense yango le wato yebi mais au retour na âge mama Marti ta maman. C'est ça la démocratie. Donc, libre. Fatima, maman te voit, maman, ils ont maman livre te pose de mandar au bar. Na lobby na yo, so. Maman la fatia au sa biso au roi, babi la sala qui bato a pépé. Mais maman, mami boyo, aux ans en retard. Maman Marti, so qui déjà mandat ya président de la République, demander koki maman Marti a eu pouvoir. Peut-être yebi saka bango l'article kaka vient même dans l'obaka, article 70. Biso pe yango utiliser. Article 70. Ndeko bozaka na monko ko sopona nini bozotala te bay obosana bango misala bozolandela bango te pona nini ndakisa lelo to kobeta lisolo bato nyonso bazwi kazaka o abosote koleka na Kongo balati yango entente Tshisekedi kasi ebokondi na eza ya kokabwana premier ministre pa azana bokondi wana sénat pe azana bokondi wana bayo basunga biso pe na mambetali mibeko ba député pe bazana bokondi wana bakoki ko sala mo eloko ete bokeseni pe zala e mingi na maye o to kozela social pamba te misusu se salami to moni pe banzela o ezaki te salami kasi o to bande kozela mingi o biso nyonso to yebi yo nanga na décembre to mona ki to yoka ki top Congo et pas Christian Lusakweno a publié ki to azakisaki ba bilili oyo ya ministre économie akendaki na Mobembo akeye ko solola azoya na babiloko gouvernement pe bimisi mbongo
si le loyo et mon ekei a kosi république mobimba botelemite wana tokoki kozonga susu na lisolo o Jean-Marc Kabunda lobaki ete tozwi bokonzi kasi toza kaka na opposition soki ekosimba te tokotambola eloko nini ezosala UDPS lelo ekoka kotelemela baye oyo bakobebisa pouvoir na bango te. Mama nakoka motango bakongole bakoloba ke UDPS banda azwi pouvoir eloko eza te baza bandoki. Premièrement, na lobaka mingi ezali groupe ya ba criminel oyo babomaki mboka pendant 18 ans. Kasi yango na bozongi si il faut l'angater, mais maman Ange, nazolo ba clair. Ezali seulement groupe ya ba individu oyo babomaki mboka pendant 18 ans. Ba mafie, ba criminel en cravate. Batu wana bazoko lingate président de la République a avancé. Mais tant qu'un commandant suprême oyo azo gérer l'institution ndozo mona batwana na minute oyo to beta bango film ya kekele mama batu bako kanisa mboka po ebonga ifoto lia Thomson na fufu ndema kanisa ba kongole yangwana mezaki ndoki toko kanisa wa ndako toko futa cher kila sifi lelo potangisa mwana na ekole oyo kala ezalaki 18 ans ekole ya matongi oyo. Mais maman landanga malamu il faut tolo belaka biloko miso vérité sérieux otangisa mwana na école catholique yo salaka wapi mais lelo toko mona avec notre chef le président de la République Fatou Beton Mokwa-Tongolo ayeli biso gratuité abomi masolo na bango nyonso ya ba mafie ba crier yaki be école na bango effectif nyonso na pona ko bebisa bekoli ya l'État. Mais le talabana bako tango fele. Congolais, na presse congolais, alobela kali solo wana te. Mais soki ba yoki buzoba. Toko exemple le discours mkonjambo kasala ki ya malamu, bango bazwango basali ango, ba contredire ango. Oh non président yemo kwa lobaki, mboko che kufa kala, eloko nini ezawa sitoko yipa. Par le niveau. Donc congolais asadaptaka o eza bêtise. Même presse congolais ngai yango na sengali même na mukonzi ya mboka toko trier même ba journaliste o baza acte o pe bakoloba makambo ya solo na ba plateau ndenge na kolanda bino boko parlola masolo ya politique pe boko talisa mokili ke oui politique e koleka malamu c'est ça un presse congolais mais le presse mususu o komona mama bango bakolobela kaka soki ba yoki bêtise e kotambola mokonzi ya mboka uti ko pesa betidia transport yo fele transport batambo elaka mituka che partout na ba université jukti lelo to yoka masolo na presse te même na top Congo ndeko Christian Sakwenda lega ta lobela yango mais soki to yoki li solo ya bêtise ba presse nyonso ekotelema ndeto sengaki na mokonzi ya mboka komeka pe ko sala mwa yungule système ya yungule ba presse eza pona d'intérêt privé bazolo bela mboka te soit ba action ya mokonzi ya mboka il faut ils aller carte bon bazara pe invité na présidence alors on l'a vraiment maza déjà accrédité mais maman ezana ba presse mususu ekomi kaka ba presse ya pire vient nga ba action ya fatiko lobela te mais soki bêtise mutazo publier en désordre ndekolanga bino bozalaki na makila wana ya kotelema soli kambuza mabe nga nazo mituna eloko ni ezolalisa bino pongi ti lelo oyo bino pouvoir oyo ya bino UDPS parti oyo bobaki mingi ezaka eza makasi nango eza makambo etali social kasi lelo na kasi na bino olebo sunga tata ekolo bo simba ye botambola elongo tomoni kaka bino na bino wana nde bokomi kobeta na bobengi bapandisango mpona koloba mutu asongolo pakala kaka ya kati ya lisanga na bino kasi ngonga nini bokofanda mpona kotia mayele na bokonzi na bino en tout cas côté wana biso UDPS toza bien toza malamu toza bon terre vongisi na lobby na yo UDPS tozalaki pe na bitumba te toza malamu na lobby na yo ndako nyonso bato baswanaka pe bafingana omoni makambo bozotika na kidimba na koswana tata ekola tika tozo koswana te biso UDPS toza en bon terme pe tozo ko travailler pona ko yebiso information malamu 3 ans ya mokonzi ya mboka baction eza ya malamu pe tozali wana lisu likolo ya lisu toko tala bolamu ya mokonzi ya mboka akosala malgré ba proka jambo mais omoni que 3 ans ya chef de l'état a réalisé
ba makambo na ye auprès du peuple congolais. Mais ezala befiltré na la pression ya masolo ya lukuta oba ke na kobeta na plateau nde bazoko tout fait vision ya mokonzi ya mboka olela la kisa peuple ke tala 3 ans ya mokonzi ya mboka oya sali na mokonzi tala bo la mo ya sali tala makambo réaliser ba ko lobela yango te mais l'informer ba congolais nyonso balanda biso toza en bon terme et puis il faut yeba ke congolais nyonso place azali mboka Congo avec président Félix tout va changer. Mwana mboka mboloko tobeta siko masolo ya province na yo. Na utaki kuna kala mingi te na uzepa na bino na moni penda kokoso za makasi. Ozaki na bata makasi et puis pena ngongo peto koloba pena minute o bata makasi oyo ya bitumba te kasi bato o bazo sala musala o bazana ba poste moko ya minene o ko ikosunga province na bino. Bona éviter wana tikala lokwa makila ya ba congolais ya to komino nani. Oiko bongisa ta porte à lopango na ote. Et on a zo beta lisolo eza porte à lopango mutu te za nzela ya bato nyonso. Mai ndombe to bibiso nyonso mai ndombe déjà on devait être solo mai ndombe ya mutu nyonso atalaka atbetaka apoka miso déjà na magra libulu wana. Et soki déjà kotala ngo ya pamba ezo bangisa. Et nzela ola soki komi déjà kobukana et komi déjà eza ka wana te. So tali nzela na mobimba eza penda nzela o bakoki ko négliger te eza pouvoir na bino facha za na misu tina likoshi te bino ne misu fachi et puis bato bozo tshela mutema balobi ba kabola mukumba la bino te po bango baza na pouvoir te za idepes ta bozo la pongi bolobi kinga na simbia te to za bien okuna mais bozo tala te ndenge nini makambo zo le kana na ngamu na bino surtout bino batabandu ndebo koki ko komisa to ko tia liso afache koma kuna etala tina bandundu nzela wana eza ya mutu te za nzela biso stolekaka ti chikapa ti po babino chikapa nde ba osala mais intervention ko ya pe mwa mbango pour kosunga mwa koto po to yoka lisusu te 7k ni conteneur et ni kuna pour kuna tonda na ngote elia ka so bi la mikolo nyonso na ebite eza pouvoir na bino bozana eloko ya kobundela bozana intérêt pa maté 37 ans eza mukete bokomi na 40 ans et papa mo ya 40 ans ou maman mo ya 40 ans c'est akomi na bakoko hein. Merci maman Ange pour la likambo etali province nanga ya Bandundu. Dernière chance tozui ezakaka ya Félix, notre président de la République, Fachi Beton, c'est notre frère congolais. Muto ngana lingaka mingi, un homme intègre, logique, un homme sage. En tout cas, tozana dernière chance biso bato Bandundu. Muto to tchele motema, c'est président Félix. Yango monaki tango président asali tournoi ya Kasai. Nazalaki parmi bato pe na betaki message na permanence même na émission ya ko dresser pe na mokonzi ya mboka ndenga tamboli na province ya Kasai a rappeler pe mbangu na province ya Bandundu parce que omoni mama Ange même lelo ndenge to vandia wana Kinshasa bato bako yeba te makambo ekoleka Kinshasa tozana ba tribu ebele tozana ba Luba tozana ba Yaka tozana ba Mbala tozana ba Yanzi tozana ba Tetela tozana ba Swahili maintenant ko kamwa kota la pouvoir oyo banda Mobutu Kinke wa Mulumba c'est mon vieux ya Masi apesa nga ku na lekebe mboka na Masi mais nazolo bana yo oyo nazolo ba mama malamu vraiment ndengo tuninga question na décortiquer masolo ya province nanga Kinke wa Mulumba c'est mon vieux apesa nga ku na G1 makamo nazolo ba azoku musique c'était à l'époque azalaki directeur na Masi Banda Mobutu eloko ekoka musanga pona ba frère na biso ya Bandundu baza ba naïf. Pe baza ba égoïste. Et puis Masi yango ezaka Masi po eza na rena. Makambo na bawa eza zamba. Eza makambo eza vérité pe eza na nzela. Na kati ya zamba. Chaque gouvernement, chaque pouvoir bato Bandundu basalaka koleka. Pe baza la kebele. Pe na ba institution ya minene. Kinke wa Mulumba porte-parole ya monsieur Mobutu. Jusqu'aujourd'hui, na Bandundu, na Masimanimba, ata université moderne ezate. Même ya malam, même hôpital, ya propre ezate. Na Masimanimba, avenue, ne parlons pas. Toilette même ya brique. Hôtel oyo soki le logo autorité, bakena ki na Masi, po balala, hôtel ya malamu na Masi ezalakate. Ola lokwa balala pa ba mende. Oui, to reposa monsieur Adolphe Muzitu, premier ministre. Na gouvernement ya monsieur commandant Hippo et politique Nambe Kazerembe.
ndeko riche batu nyonso na makasi 4 ans bazala ngongo landa mama na 4 ans batu balanda biso batia matoyi lelo tribalisme oyo bandeko na biso ya bandundu bayeli biso je suis de bandundu mpangi na ben moshi mboloko yangi ai mugetu babima vérité beno kungula makutu beno wabima lelo yo toyo komona ndeko muzito asali 4 ans kinzenga nanu premier ministre kinzenga ile de gungu abotami mboka moko na papa nanga soko kei na gungu okokuta banjete bandako ya banjete ya kala ti lelo eza prince ezalaka te ni kura eza te ni gudron batia kutu te nzela ya kokotela ngungu ya koluka mutema mabe ya autorité na biso ya bandundu tolongo wana toyo kozwa monsieur Adolphe Muzitu Nzenze premier ministre 4 ans avec monsieur Paulette Canal bayibi mbongo bapia mboka lelo Muzitu aza na 400 maisons na Kinshasa na botel ne parlons pas ba flat ne parlons pas mais kende na province na ye na Kikwit bandundu hôtel muto atonga c'est monsieur mort maman oyanganga mais l'autorité na biso na kati ya gouvernement rien du tout lelo yo tokozwa mokonzi ya mboka congolais de père et de mère Kasaye Fatim Beton kwa tombolo kisinza mpani na betu mosi tutu abwala azokoloba alobi projet ya 145 territoire muto ya leki na ba territoire na ba province nyonso eza bandundu nazali premier mutu ya kokumisa mokonzi ya mboka soki misala wana bandi lelo bandundu ekotongama na vision ya chef de l'état Fatim Beton pour bien information omona lelo mutema ya malamu ya président de la république oyo bango balobaki ke muluba koko diriger république te bandundu ville ezui prince Kikwit ezui prince bazokokotela bango courant L'hôpital ezangaki bambeto ya kolala bato maladi balala c'est grâce au l'UDPS tant notre secrétaire accueilli Augustin Kabuya Manampute batiki bambeto na bopito maintenant nazoko kamwa wakomona autorité ya biso ya bandundu ba égoïste oyo ba malfaiteur oyo ba escroc politique oyo il faut féliciter pe nani Moïse Katumbi pa kenda osala bino hôpital na bandundu wana ezaki ndoki bakoki kopesa ngata photo puisque je suis de bandundu muke muta bandundu 100% soki na yebisi yo mama na lobi na yo tokoki kotambola kolongwa wati tokoma kenge na ba tweet otale na lobi na yo tokolongwa wati tokoma kenge Facebook président okotikala komona ndako malamu te na nzela bandundu même frate ezate restaurant ya pamba restaurant ya komela ta koko ya mali na nzela bandundu tomoni ba mama ba baoteka basali totika na lobi na yo bandeko yo nyonso ba gérer république o ya bandundu ba cadre nyonso bandundu bazaba naïf pe bazaba escroc ngai na lobi yango sindeko yo tango zolo babenga na okamwa tomona ki pe balobaki ke Mbujima eza province moko ya suka mais o ngana uti omona na bandundu kuna na moni nini te mais na moni nde bazamba po so balobika o mboka bozomona ka prince yango na kati ka zamba ba osaka mo aveni mo mukie bato ba profiter donc makolo bato ndezo sa banzela mais na bandeko na biso bandundu ba comprendre que un seul mutu to ko soutenir les président Félix parce que dernière chance biso bato bandundu tozui. Et puis pour bien information, il faut que le président de la République azo tabelisi azo zonga. Dans quelques mois, azo kita bandundu. Akotango la bandundu mobimba. Pena ko yebiso que dernier chance biso bato bandundu tozui, c'est président Félix. Parce que Kabila tango azalaki président de la République na kata mboko 18 ans, atikala ko nyata même mabela bandundu te. Yeka katanga parce que na katanga côté bando bomba ba armée pour appuyer République, pour projet la bango ezalaki ya kokata République démocratique du Congo. Mais yango na yebisioti, nde ba komisaki minyembo comme territoire ya Rwandais. Tala niveau. Et puis à l'époque notre frère Obelina, président de l'Assemblée, Kindo qui a niveau. C'est notre frère devant nous. Mina kwana azamutu ya Kidiofa. Maman, soto okena Kidiofa kendo kokuta be code baba ezalaka te. Même ba tableau ya pamba ya kokome ezalaka te. Lelo basui ba tableau, c'est grâce à une DPS. Quand on quitte kuna na notre secrétaire Augustin Kabuya, totiki ba tableau, totiki. Donc on se voit que c'est ça, muto ya zana vision ya ko soutenir peuple congolais,
chaque province va se retrouver en mandat ya mokonzi ya mboka ezali Fatou Beton yango na lobi que dernière chance au biso toujours bato bandundu ezali ka président Félix so to raté ye pour na biso bandundu maman to longola des espoirs parce que l'autorité nyonso bandundu baza ba naïf baza des escrocs politiques ba miyibi ba kota ka wana pona ben terrain na bango soki na yebi so bien André Kimbuta yango aza mutu apopo kobanda kenge poko ta popo kabaka mama zero tiao tozelo tiwa tina mutu mais Kimbuta aza mutu ya popo omoni kindoki gouverneur na remercie un peu vraiment le vieux Matata malgré tout azalaki na ye muyibi mais na félicitaka ye puisque atonga mboka na bango azalaki na raison oyiba omoni quand même mais oh mama époque wana ezalaki soki ozo occasion ya koyiba tonga province na yo mais tout ça tali bien Kabila pas pekisa bango batonga province te tala na lobi na yo tala neti mende azokata banzete po na lobi na yo lelo nde état de droit ebomi bango sikoyo lelo bakolanga bato wana mingi oyo totangi awo basalisali mingi bayobombana na union sacrée balobi kuna nde bakosimba bango te e soki mosusu mpe so akimi na ye na prison azwi chance ya kobima kuna ye asadere bango na union sacrée ndeko nanga azomona te ke union sacrée ekomi kobangisa bato bon union sacrée ezali na mokonzi moko eza Fatou Beton et puis akreaki union sacrée mpona koprotéger bantivalere te eloko tozobosana kasi bango bakee batama eye moko mpe azalaki clair aexplikaka bango ntango union sacrée bandaki il faut yeba ke union sacrée ndenge ezali wana ezali vision ka ya moto moko mokonzi ya mboka ye moko mpe soki oyiba oviola osala crime contre humanité bakokanga yo mais ngoi kasa eza na badossier na Kasai ebele mais mama petit à petit malembe ngoi kasa ngai na yo toyekoli mibeko te ngai nayebi tonga soko yeba makambo ya tonga nde na koexplike yo omoni mobeko kokanga mutu ezalaka mpe procédure to bato bango mo bazobanga pamba te tanga non bazobanga te justice mususu bayaki diama nanga oyo ngai na yo tozokanisa yango de justice congolais azokanisa na marche boye Tshisekedi le père abimisi totika kogravite makambo na koyebisa yo mama Ange ndenge tovandi na yo awa justice congolais akosala bato wana akosala mosala mutu akobongoma na ye et puis union sacrée ezani bato bazocomprendre te est-ce que union sacrée ezobomba bato eza loi mais bato bakomi kobomba makolo oh loi porta mina loi porta saka te union sacrée ezalaki déjà eloko oyo président akreaki ntango tosantaki déjà ke coalition oyo tosalaki entre FCC CAS ezokobloke bato ya chef de l'état mpe ezokonuire ye mais maman il faut yeba ke lelo changement ekoti quand même changement ekoti banda toboma FCC CAS wana eloko ya kindoki oyo kabunda kenda ko sinele biso na kapi oko bengana ministre économie te yo ko so mo marché des jours tozanga ta moyen to mata ba transform ministre économie ezana muto ya yebisa ka biso ke ba nanger le baza ye mo nanger mettre nanger les grands sauteurs mais il faut yeba que ministre économie wana oh aza coucher wana za muto ko sa na itata non aza muto ko comparer na ba ministre non na tango bolobaka bongo boyebosana keloko moko aza combattant tel que moi totika ko non tobunda niti ensemble totika ko gravité biloko wana c'est notre frère combattant d'élite mais asala et puis c'est un homme vraiment na respectaka Jean-Marie Kabundu c'est un homme vraiment na respectaka mais asala musala moko na ba série wana ba héroïse zaki makasi mvula pende besi a glisser mais oko ya te na lobi na yo eloko na koyebisa yo en passage ndenge to lobi likambo ya ministre économie aza déjà na berere ebele maintenant ko banza bato ebele bakotaki na pouvoir ya mokonzi ya mboka oyo tozotravaille na bango ona yebisi yo ke baza ba mouton noir bazali bato moko oyo bayaki seulement babebisa vision ya chef de l'état mais lokola mokonzi ya mboka azali mutu ya mayele pe aza mutu ya haute diplomatie ozomona ki azokende na bango malembe tolandaka ba série moko bofinga non il faut toyeba président de la république yende mo maman il faut yeba que tozaka na commandant suprême président Félix biso ba besan ça c'est bozo finga yete placebo marionnette mais
bisusu bakufi. Non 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 non. Omoni ngana yoko comprendre le loko moko. Omoni tango tozalaki na ndeko Kabila. Mboko ezalaki mabe makasi. Wana na ebisho vérité. Mais moni wana to ndeko banga. Na lobi na yo mboko ezalaki mabe. Or peuple akoki ko vivre lokola ba tozana Égypte te. Donc biso ba congolais tozalaki lokola bana Israël na Égypte. Tozalaki colonisé na Monsieur Kabila. Na kwa biso ke na opposition avant na kenda Angola na 2015. Tant to bundi bitumba marche papa bambila ba yeko côté la biso na 11 mbili masase beta. Webi seri wana soki otangi kaka komanda ipo même na nzela même na mutuka ndenge na uti ko mona ndeko na biso moko uti ko zala wa zalaki na Kovo ozomona na mutuka ozobanga ke mutu aza militaire soki na meki ko loba kombo Kabila ba ko arrêtenga. Mais maintenant il faut te remercier le président de la République Fatou Beton. Ozo sentir mutu akoti na bis Tilombo e komanze Tilombo sente kuto kosa Tilombo le to sala nini tina ma vidéo. Même moi, il y a 3 ans. Sinon, il faut me séparer parce que c'est ça la démocratie. Liberté d'expression. Aux hommes que Congolais doivent vivre librement. Aux hommes que donc, avantage dans le Liboso, na bénéfice à Liboso, démocratie na RDC, et Vandi, maman, ce qui n'a pas eu de babilo côté, Libanda ya mboka bato balanda kabiso, bako félicité, vision ya mokonzi ya mboka. Un seul président. Et ça m'a l'aimé, il faut appliquer moi kanda. Non, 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 démocratie, il faut y aller dans les normes. Babi a l'équipe pas pasteur. Non. Ba congolais Kabila ça ba bon côté. Fatia za moi na. Kabila message ça ba on ka. Lit biso to buzaki. Lit na biso IDPS ezalaki ni ko combattre na dictature en place to benga na yango. Mais bucha moi kanda te. Non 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 non, biso bilo ba to ko sala yango te. Il faut le comprendre que comme la démocratie, il y a même maman livre ça la tapage partout. Qu'on l'accès sur la robe, le collègue a comme jeune fille. On comprend le logo marquant. Donc il faut sentir que tous la démocratie, quand tout le monde oh ce qui doit être changé les qui toko barré. C'est ça la démocratie. Est-ce qu'à l'époque ça il encore rotika Martin Fayulu ça là va tourner na époque que bolo baka démocratie. Bon, il est libre. Nga pona Fayulu na lobakaza libre parce que c'est ça la démocratie. Pona Fayulu bon aza libre akoki ko sala nyonso ko sala mais ayeba que 2023 IDPS azaka na pouvoir toko gagner élection très bien sans problème wana ezana ngoba théâtre pona Fayulu aussi déjà arata bénédiction auprès du président de la République Fatou Beton Mukwato Mbolo parce que tango ayebisa ke yaka to travailler dernière chance azwaki mbele na micho monsieur Martin Fayulu a se retrouver mais non poso bonga botika katumbi bozolo bakaza congolais te non bon likambo élection toko petisa mutu te mutu nyonso akoleka na élection sauf que aux à l'étranger sauf aux étrangers en tout cas makambo élection Congo ko engager yango te mona mboka mwa muke to komoke na suka et na lingi to simba masolo ezotala état de siège bana na biso ya mouvement citoyen et batambola yi mikolo uta koleka balobi ete tata ekolo alongola état de siège et pona bino bozomona ezo baxela biso nini. Merci maman. Bien que bauti ko kanga ba député moko bazalaka déjà na date et to éviter pour justice peso bangisa biso ata bakangi bongo lobi to koyoka ba okenango facha signé ba bimi lisusu bazongi lisusu soki boyebaka makambo ya malamu oye komi na Est République mbele to koloba boyete omoni état de siège banda mokonzi mboka akrita yango ezana ba avantage nango oyeyeli biso ba congolais na biso o bazana Est République omoni Est esali 18 ans na kolobela 18 ans na noté tozui 2 ans ya monsieur Mouzé tango akoti ayaka na ba Rwandais bato bayela biso malère na RDC place wana en tout cas na zalaka mingi esalaka ngai pasi pona Laurent oui
oyaki po benga na Mobutu mais oké kozwa ba étranger tant musée à côté combien tene ki sekado wa mulumba besenga mais il faut azuite mais akuta ki ba non ayaki pe na bango puisque à l'époque ya Mobutu de Nyamulenge Mobutu azaki ba ko ba réfugié ya azaki cop pe bazalaki barande ko reniete mais ndeko foyeba groupe ane zaka ba nyama non ezalaki coopération ezalaki coopération akutaki déjà te akutaki te yende mutaye ko renise bango muza akutaki ba papier na cop maman Ansi c'est là na expliquer peut-être yo yebite il faut yeba que musée ye mutaye ko renier na ba Rwandais tango Etienne Tshisekedi abengi alobi benga bato wana basalela biso bafatire basalela biso bafatire po tozongisa bango erreur ya musée omoni munoko ya mokolo elumbaka solo ebimisa makambo malamu musée azwi Etienne Tshisekedi wa mulumba apesi ba tracteur atindie na mojimai ozona na malere atouche mokolo place azwa malere ya liboso lelo tango batuye musée commandant Ipo soko tamboli même na armée congolais okuta série ya Kabila général rwandais colonel tanzanien major burundais capitaine zambien donc à l'époque ya 18 ans reine ya Kabila nyo surtout bato bazeleki même administration même institution nyo samboka bazaki d'étrangers maintenant massacre ya est pendant 18 ans mais notre frère notre président notre chef, Fatou Béton, Tangwa Koti, 3 ans. 3 ans successifs. Les lois sont que est la République, Bana Babande Kosa l'examen d'État, année où tu connais Kabat, passé l'examen d'État, Batie Poudre, Basepeli, Bafete, grâce au président de la République, Fatou Béton. Batu Babande Kozonga Bilangate, les lois Batu Bazongi Zamba, Babande Kosa la Misala. Ba village où les alaki bato bazali soute ezalaki récupérer na ba Rwandais na ba Burundais na ba Ougandais mais ba député na ba yaki na 50 maman il faut yeba que Congo tozui changement yango moni place bango ba ndeko tiel espoir que ba ko bimisela la trouble na est la République président de la République a bêté tant de chaises tant wale ezalaki bombe nucléaire s'attendait ora ni atabango s'attendait maman sikoyo bandoki bandongolo misu oyo babandaki ko bénéficier na est la République lelo Rwanda économie ya Rwanda ekiti pona nini côté la bandaki ko yibela masolo ekufi Belgique France lelo bakolela ndenge tieni Tshisekedi wa mulumba lobaka soki IDPS azu pouvoir Belgique bakotala Congo na fenêtre yango pesalami l'économie ya ba pays wana ezali subongote awa bazoli soke tozana bande économie so bele bazana Europe bazole la souffrance lelo Poutine oyo lelo akomi fort akodouter même États-Unis nani akomishe makasi c'est monsieur Kazembe Kabila mandefu apepe ozo na mama sikoyo lelo toyé tant tozi notre frère congolais du sang de pères et de mères. Fatou Béton, qui s'inza, moi na maye. Étant des chaises. Si on va comprendre que quand bango bande ko sala bakatumbi bakomba riche à partir minéraux na cuivre, babande ko yiba. Kopo ane salini ekufi. Ba luki coup d'état na ndenge nyonso tout pour ba chef de l'état ba ko quitter. Ndomo nito yeko arriver lelo, ba komi ko luka moyo te, ba longo l'état des chaises, o ba sala boye. Maman état de chaise et kolongwa ka mukolo lisasi asuke ko beta na est la République ta histoire ya ba Rwandais na mabele ya ba Congolais et sili ndem ko l'état de chaise kolongwa sokite etikali libela maman mwana mboka mboloko na éviter soki ozana programme na ope ozana na mwa lisanga na opona kotombola bilenge mwa liloba pona kokamwana na mokolo ya lelo ina masolo na biso eza nini pona koyebisa bandeko bakolanda yo to na bandeko oyo kambaka na lisanga na merci na pesi mbote na bandeko nyonso tu bandundu pour Fati wana eza onigien moi eloko to salaki pona ko soutenir mokonzi ya mboka leader nango ezali mboloko bandundu pour Fati na kokanisa ezali parti politique te boya kokotisa mwa ba biloko na bino ya lukuta ndenge bo mesana ezali onigien
toza wana seulement lokola IDPS epesi biso ndingisa estati ya parti lobby toza na droit ya créer ba fondation banini ndemboloko ka créer ONG ezali bandundu pour Fati toko koba poto soutenir pe mokonzi ya mboka toko pesa majorité na 2023 et kozala malamu pe na kozonga na lombangu ko pesa pe koloba mwali solo muke kini bopeto likambo ele ko kamusanga yo pe vie gouve bongisa pe masolo ya kini bopeto solo kimbuta atikela biso gouve yango atiki ndeto zokoba nango solo moyete mabulu epai bino bolinga ke mingi mama omoni nazala regret moko ya pasi abongizando monene tile lomta nde makambo tokoloba bandoki badongolo miso bayaki selema babebisa vision ya IDPS nde bato oyo bagouve nde facha mona ete bon tokoloba gouve mutakolongole population peuple fatite po facha longola bato te mutakolongole peuple mali gestion na ye ya Kinshasa kini bopeto oya kokombola kaka prince na ba brosse ya kala fatu so alongola ete kasi yenda achaka peuple nde mutakolongola yenda achaka ba peuple nde mutakolongola ye bino so ba facha alongola ete kasi est ce que ya zana ndingisa ya kochaba bukumesi mais peuple tamba so nde départ ya gouve départ ya gouve pese pouvoir à Kinshasa comme ya yebo kanela pour la babuku to regretter tango bato bakoloba ke omoni mutu atikala éternellement na bokonzi azate mutu atuta tolo na mboko kukungwendo wa zabanga 32 ans de pouvoir oyo bomona atonga misère ya makasi na Maroc oyo stade bino benga stade de martyrs biso to yebeli yango Kamaniol c'est grâce à Mobutu kukungwendo wa zabanga lelo ya zawapi nde okoyeba ke monsieur oyo pe gouve akotika Kinshasa puisque soki tokitino awa na kala okomona salité ya niveau 0 donc soki mbula beti mama ne parlons pas salité ya niveau 1 ndengo bila atikela biso Kinshasa baluka muto ya sa capable ya kosala misala banzela banda fongola kimwenza yango mabuluti ya kita wakaka liboso ya kadima na biro ya kadima na commune ya na kala mabuluti ya gouverneur kwa zo sal exact ndeto koloba etant que peuple congolais ngobela soki akokokate atika misala wana baluko gouverneur aza capable ya ko soutenir vision mokonzi yango rapidement c'est ça nyonso wana ezali ko fingisa chef de l'état mais toko senga na ndeko gouve gentini sala pe moi effort omoni ba mama ba kolela embouteillage pe lekimi zandu pe banda bobuko toko yeba projet nango te na godem po bino mibale po pesa biso détail ya zandu po to yeba nini bozo sala po na zandu po na ngai mboloko nyama mayele toko mona na bino mikoleko ya soki bandeko babengi singa na bombeli bino mwa eloko moko muke mikoleko ya toko parler ngo sire mal gestion ya monsieur gouverneur Gentini Ngobila Mbaka oyo aisali na kabila bomisa batu na yumbi procès na ye pesa en cours bakokanga ye nde masoleza marko tokata na bandi tokomi na suka e yambo tokata na kopesa matondo mingi na mama Arlette o pedazo moté ya makasi ya kosala ofelina na Kikwiti malgré place yango eza Kikwiti ya kitoko te na yoka yango na sango mais bandundu epesinga posa olela oleka na ba village oyo kaka bakomba ba village oyo ebaka moko ndima te yoza yongwana bandaku ya mabele oyo ya potopoto babambi be basali boye metala sko place ofelina opoko mata na place ofelina bano bakufela baboti wana nzele ezate nzele ezaka otamboli nzele otikala otamboli nzele ezate en tout cas bandundu eza kokufa tonto bosekedi azuli kanisia 145 territoires et meka kosunga bandundu tango lobaki Kongo kufa kosa ete ngana tamboli na bandundu ka epamba na ona moni donc il passe dans ça nzela tanzela munene mweza te donc nakomi na suka ya masolo na biso pona lelo na pesa matondo mingi na bino na sozo ki ndingisa to libaku malamu na kolanda nga nanza singa mondele ba bazwa penza libaku libanda na tondi bino botondi po ete tokuta na mbalasima. Vous êtes sur lecongolaisecosmétique.com. Le Congolaise Cosmétique vous propose les parfums de ses qualités. En dehors de ces parfums, nous vous proposons également des produits qui a aloe vera.
Pour plus de détails, contactez le Congolaise Cosmétique au plus 243 994 940 896. Plus 243 994 940 896. Ou soit tapez www.lecongolaisecosmétique.com. Messieurs, dames, Tanguy Koki.